Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Bonjour, soyez les bienvenus. Binonyon sur Balandi, la chaîne Nabiso Congo London TV. Lelo tozali lisusu na numéro ya sika ya émission Nabiso oyo bolandaka pe bolingaka mingi témoignage. Donc témoignage ezali émission oyo elekaka na Congo London TV à chaque moment parce que ezali émission moko oyo edifiaka batu. Lelo toyambi na plateau Nabiso Congo London TV musali ya Nzambe. Mais avant de commencer cette émission, je vais d'abord passer mes salutations à maman Vicky Mujinga Bisi Kazale. Na opesa papa Jordan. Oh, na opesa ba félicitations à maman Nana. Na opesa bongo bonjour na maman Meje Place Azali. Na pesio bonjour maman Noël na papa Pablo Binonyoso Nzambe apambola bino. Na yango na loma nyonso na kopesa mon invité na biso ya mukolo ya lelo pour que apesa biso oyo amemeli biso na plateau na biso Congo London TV. Bonjour papa Jean-Marc. Bonjour. Papa vous allez bien? On a ensemble tout ça bien. Oui, azali bongo papa Jean-Marc Mutombo oyo azali apôtre ya église Mobimba. Donc azala ki moko ya ba magicien. Mais à Monique musala bando sala ezali malamu te parfois à cause ala azala ki influencer na baninga batu mususu mais à partir ya kovanda na ye a Monique nasi ya mokili awa eloko eleki bonzambe ezali te yango nde ifale ke na landa nzela oyo ekoki komema ngati na lola yango nde biso pe tokimi mangu toye esika zali pour que apesa biso nyonso message oyo tango tokoyoka ngo mutu nyonso akozwa oyo akomona ke ezali malamu pour que a continuer na vie na ye ndenge esengeli yango nde na pesio maloba papa opesa biso sanga malamu oyo omemeli biso mokolo ya lelo. Merci beaucoup Ndeko. Nkolo azolukumu na kati na nyonso Bible lobi na nyonso tozo sala na ba acte na biso to nyonso tozo sala toyeba ete un jour tokolekana esambiselo. Dans tout ce que nous faisons sur la terre, Bible ezoloba ke un jour tokolekana esambiselo. Ya malamu yeba ete okozela lifuti nango nzamba kofuta yo, mais ya mabe soki obongoli motema te otiki pe yango te yeba ete lifelo eza kozela yo. Kombo na ngai lokola ndeko auti ko présenter kombo ya famille ezali Mutombo Kapanda na libota abenga nga mingi Elvis kango mona batu so abenga nga maître Elvis mais bapesa kinga tango babatisi nga na mai na apôtre Lelo nde apesa kinga ye kombo ya Jean-Marc kwa ndenge Nzambe alobelaki ye bomo inanga eza histoire moko mulai eza makambo na ça pendant 10 ans eza pratiquement impossible na kokosala ngo même ata bopesi nga 1 mois na kosisa yango pe kaka te po témoignage eza mulai mais kasi tolobaka oyo ezali essentiel oyo ezali important ekoki koédifier peuple de Dieu po te bayeba nzambo bango bandimi azanani pe bokasi nini aza nango et tozoyebisa pe bandeko baza na ngambo ya Satan o bango bazolanda aza nani pe mabe na eza nini. Oui papa Jean-Marc vraiment nazokata o maloba te bino moko bozolanda ndenge papa Jean-Marc auti koyebisa bino awake pona émission na biso ya mokolo ya lelo alobi na bino te oyo ya malamu bozwa boyo kango pe bo mettre en pratique. Mais avant que to bana émission na biso na kosenga na musali ya Nzambe to bondela nanu pona 2 minutes 3 minutes pour que Nzambe azala kati na biso to continuer na émission na biso. Papa Jean-Marc vous en la parole. Merci éternel notre Dieu, te précieux merci pour na bolamu na yo. Qui dira qu'une chose arrive sans que l'Éternel ait ordonné? Yondo pesaka mitindo pote likambo salama. Yondo pesaka ordre pe biloko nyonso etosi yo. Merci pour notre occasion favorable. Il y a besoin de partager expérience et l'on a libota bananzambo bazakolanda biso. Dima était onyonso azolanda biso afunga mato ya mulimo pona koyoka boyoka malamu pe tout s'opposer na
puissance nyonso ya ténèbre ekokoya koempêche ete bato balanda bolandi malamu te mpe ntango baza kolanda nkolo tika ete bwanya mpe mayele epesamela bango enfin ke bayeba ndenge nini bakokotambola malamu liboso na yo kino mokolo yo koya kokamata bango na se na moi na kombo ya Yesu Kristu nkolo mpe mobikisi tobondeli bongo amen. Amen. Très chers internautes, binomo koboyoki o ezali prière avant émission na biso na yango na minute oyo na kopesa mama Mimi Milolo oyo mwasi ya papa Kennedy. Na pesi binomo te bisika bozali sans oublier mon petit frère wana zalaka incomplexé Christ les jeunes na pesi ombo te bisika zali nzamba pambola yo na yango na kosenga bolanda kaka ndenge musali nzambe azopesa biso. Ezali témoignage malam, ezali distraction te. Bolanda te que il fallait qu'on landaka biloko pour tout ça la buzz na ba chaîne te, mais il fallait beau tirer au essentiel parce que ezali enseignement, ezali leçon. Lelo parfois ozalaki na nzela moko oyo yo moko tambo ozo mona keza malamu or que ezo mema yo na lifelo mais ya malamu yango yo alobi te ya malamu il fallait que bozwa yango ndenga pe na ye lelo pour que nazwango na mettre en pratique yo pe zwango o mettre en s'abonner ko aimer ko liker na chaîne na biso Congo London TV pour que o nyonso e ko ya sima ozala kaka en possession ya ko zwango na yango na kopesa papa Jean-Marc pour que a continuer na émission na biso ya mokolo ya lelo. Papa vous en la parole. Merci beaucoup ndeko. Nayebi ke mitune bele bato baza komituna ezalaka kaka okotaki kuna pona nini okenda koluka nini pe otiki pona nini ya mabeni no mone kuna. Oui. Mokili tozali za mokilo eza na makambo ebele tokutana kana ba réalité na ba vie na biso réalité ya mutu na mutu ekeseni. Ngai eloko tindaki na magie ya liboso ezali disparition brusque ya baboti nanga kotikanga na bomwana oyebi ko perdre ba parents na bomwana nyonso etikaka mutu na mwa somo ya liwa et surtout que mutu akufaki liboso ezaki mama akufi liwa ya malamu te liwa ya kake et tango bandeko ya libota mama balukaki bayeba origine ya kake wana et monanaki kezaki liwa euti na maboko ya bato à part là donc naza kokola naza oyeba keno ezana bato nsuba mitema mabe balinga libota na biso te basi babomi déjà maman un jour bakoboma pe biso bakoboma pe papa et sukeli wana te papa pa ye kokufa tant papa akufi de très vraiment banebitike talana ba mauvais souvenir mibale ya ko perdre papa na maman n'est-ce pas il y a 3 ans c'est-à-dire maman akufi 2 ans après non une année et demie papa pa ye kokufa somo wana bobangi wana ya liwa donc exposa kamutu oyebi ke ezana bato ebele lelo bakoti même na ba magie bakoti na ba mouvement occulte parce que tout simplement moi na famille bato bazo kufa mort répété avec otabi ah nga pe na ya kokufa pona kufa te na ke nuluka place nini bako protéger nga donc ce n'était pas ça vraiment mon cas mais nazo pesa kaka exemple mais na kola ki déjà mutu moko na ba frustration pe na koli déjà na bobanki tant papa maman bakufi bandeko ya papa bazui biso mais nakutanaki na ba injustice sociale makasi ba injustice sociale wana yango esalaki ke un jour nazaki tellement déçu namoni ke importance ya ko vivre ezate il se remet même ata nakufa na ngai ke na continuer ko vivre vie toujours ya pasi nazwa elamba na ngai ba chemise na ngai na kata pasoli yango nasali singa pote na mijembika mais yaya moko ya quartier ayi kolekela wana heureusement pona ngai yaya wana ntango aleki amoni atuninga ozosala nini nakosi ye ke nazolinga nasala basinga mibale po te nasala je oyo babengaka diemba alors qu'en réalité c'était pas ça ayebisi nga alobi te Elvis ozokosa nga naza mokolo singa diemba basalaka ngo ndenge ozosala boye te oyo ozosala na mwana neti olingo midiembika po okufa mais mpona nini kokufa na bomwana nyonso boye pourtant boza na vie ya malamu papa na yo kutu aza na vie ya malamu aza responsable cadre mobimba na société lac Air Zaïre à l'époque sikoyo yo ozolingo miboma mpona ni bongo biso batukufela batata mama po aliesa biso efo akende na ekunde koteka bambisi parce que isolo nazoloba esalamaki na Équateur plus précisément na Mbandaka
et quartier Bandaka 1 abi biso kutu pa maman na biso po ali sa biso fois que ne kunde asoma wa mbisi aya na ngwa teka nde biso tolia siko to kosala nini tango alobi boye conscience siko ezongi na comprendre que vraiment ngana mi bo mande na bandi kolela après na ebise na biwe muto no zobenga ke papa na ngaza papa botinga te aza papa leki na bi tout ce que je pouvais dire alobi na ngala bino il faut ça na courage to que na zongso na ndako loko lobi ba bengani yo na zongso na ndako mais na collection likambo moko to kendaki effectivement azongsinga na ndako n'est pas papa leki mais après avoir dominé papa leki wanande a parvenir ko zongsa bae dans une bâtisse à domination azaki na ba qui c'était me ba prière ba pentacle ya ba domination tango azongsinga après ayebsinga lobi ke il faut to solo là dans les solo on va ebisanga nini petit so sali attention TV na yo za mabe parce que na moni mama leki no wana penza alingi yote azo salo penza mamnanko alors yo pesiko il faut le position moko boye pour maman be yela yote donc etiko pas maître moko comme on est maître Sabou véritable comme on est Zakibati Samba aza mwana kikwiti ye azaki magie à partir ya basango na internat azaki kotanga kuna na Kinzambi alors tango sikoyo azui diplôme d'état na ye grand frère nazaki professeur assistant na ISP Mbandaka nde abengisaki abike no ya kotangela na Mbandaka lokwanga mona za professeur assistant koto na landela makamu na yo mais c'est comme ça que tokutanaki mi retrouvaki na Mbandaka e ba meminga epa na ye tokutani na ye asengi ngambongo bongo pe amukete ngabi me ozosenga ngambongo yango nde bazobetela nga mikolo nyonso ke na yibi pourtant na yibi te mais suppose tina nga susu mbongo donc ozana mawana ngai te habite petit oza mayele te oyibaka te bazokosela yo bazobeta yo bazonyokola yo mais a ozokende oyibi mbala moko po sauver vie na yo bon yo moko pona soko moni ko tika nozo souffrir o tika zo souffrir mais soko bike no oyiba mbala moko kaka comme ça ngana sa eloba numéro pose wa kimia kende ko yiba Satan azaka mutu malamu te Satan tindikaka mutu toujours na kati ya makamba mabe effectivement pe nakendaki mukolo wana ndenge babengaka bonne chance yango esa mindeni mama leki nakomika na ndako boye atindingana kende kozwele eloko na kati ya chambre carte poto ya kobeta ntango nazokota na chambre na profite pe lokola trousseau ya bafungola na ya male na ye ebombaka mbongo na ya chambre nyonso ekangamaki esika moko nalobi yango bonne chance nayiba pe mbongo napesa maître Sabou asalelanga numéro ya domination ebandeli ya histoire nde yango wana nakomaki siko kodomine bato kodomine ye mama leki wana kodomine papa leki kodomine mutu nyonso même na école kodomine baprofesseur bakapite école ata na ye retard na domine ye afungoleli nga portail ya école na koti donc excusez-moi c'était comme ça vie na ebandeli ya kobeba ya vie na yango wana na badomination mais en fin de compte esukaki na domination te ekopesanga baprière mosusu baoraison de Saint Charlemagne mpona baprotection parce que nazalaki mpe kobelaka mwa motu mpasi ezotingisanga mingimingi esenga baprière wana ya Saint Charlemagne eza baprière ya bakatholike na bandaki kosalela yango mais résultat mpenza ya malamu par rapport à protection wana ya oraison de Saint Charlemagne ezalaki te c'est comme ça que nazongelaki ye maître Sabou ke opesenga domination na moni ezosimba o nakomi soki nayebisi mutu likambo nyonso nayebisi azondima mpe azosalela yango mais kasi mutu mpasi ezosila te nde alobi na ngai fona kende natina na église catholique okende pozwelanga biloko wana nango posa kuna na église catholique bongo na changele formule kokende akendaki kuna na domina sango napesaka kombo ya sango wana komone Cory Bekers azalaki curé de la paroisse Saint-Pierre ya Mbandaka e naki kuna nakomi akolite na misali akolite na misali sacristain na misali nyonso oyo esengelaki kosala mpo nazala wana pourvu ke nayibaka biloko oyo maître Sabou azotindanga donc okendaki kuna na profit kaka ya koyiba oyibaka biloko wana biloko baencens nayibaka babougie blanche oyo ya baprécieuse Pascal wana biloko oyo ye maître Sabou azali kotindanga c'est comme ça que au fur et à mesure navandi wana nazoyiba biloko wana nazopesa ye mais solution mpe ezaka te motu mpasi mpe eza kaka yango nalobaka ke guérison moto apesa yango ezaka nzambe so otali na Jérémie
chapitre 17, Bible ezolobake, Éternel, guéris-moi et je serai guéri. Munganga ko soigner yo, a traité yo, apesi yo bakisi tout ça, mais soki nzambe alola, Jehova Rafa, tche lobo konete pona kobikisa yo, maladi ne kobika te nyonso neza msala pam. Ya ona ipsa abana nzambe, soko lingi oza na problème ya santé zotungisa yo, lukana no nzambe, apesi ko kena hôpital. Po koko wele laka kena hôpital kuna, okepe okuta na munganga za pe occultiste, azoluka sacrifice, tango yo komi kuna, amoni ke yo oza kutu nyamakuli ya bien bien, abomi yo. Parce que ba maladie nyonso ezana ba source moko kate pollution ya biloto zolia ou bien manque ya nini hygiène tout ça te ezana ba maladie pe ko boa kela ezalaka. Donc c'est mieux au banana na nzambe bon c'est moi qui na source na ba minganga. Yango na bazo ebisa biso ke ya mutu ya d'abord la première des choses à chercher to lukana no bunzambe. Onyoso wana elanda sima. Tolanda nous zambe et après yende muto oyeba ndeni ya ko guider biso tozana papa Elvis lelo azo pesa biso témoignage ya vinae. Alors et ko sala que to continuer bongo na monika solution ezate na bia na baele na ngai makambo maître Sabu na tikali na kaka akolite na servir messe na kati église mais nzoka na kati ya paroisse wana curé ya paroisse yemoko Kori Becker sinde na lobaki Nzoka ndaza grand magicien. Aya benga mkonsusu abisinga kenalinga kayo na la secret ya mokili. C'est comme ça qu'il arriva qui a memanga la cimetière pour présenter ngai na babilima ba esprit ya séjour des morts a présenter ngai ba esprit des morts baba na ko servir nga. A présenter nga kuna à plus de cela après ça na ba livre il y a une évocation des morts. Oh, qui a ça curé. Un curé de la paroisse. Ah. Maintenant, na comment qui que ça la magie, ça va magie spectaculaire, na zombongo, na zo kene na ba place mususu, tu vas ben singa na ta salle moko boye, na kena salle ba magie spectaculaire. Magie spectaculaire ça imaginer. Au côté de la salle par exemple, au louer salle na ngana lo ba au louer salle tant on louer salle wana mutu avant ko na salle wana pour assister na spectacle ya magie a foutu droit d'entrée. Alors pour na ba préfet na ba directeur ya ba école primaire tozaki ko yoka na pourcentage il nous faut ça ba ticket bana ba kokota soki bana ba koti boza par exemple na 20% ou de 30%, ça dépend de to yokani. Alors tant na koma kuna na sali ba spectacle wana na bimisi ba cycle na bimisi ba bonbon ba sardine ba maputa ba pigeon bio nyonso nazo bimisa wana. Après spectacle magie esili batu ba keime ba conséquences ezanini ko linga kate place ba spectacle la magie et loko ba bimisi o sardine to lia o tozo sala to misa mbongo to soma ba bière to mela mbongo wana biloko wana uta na monde invisible et uta kana main noire nyoso ndenge loboko ezabo eza na 5 doigts. Alors main noire o ebimisi le loko wana et ko tirer 5 ans et ko yiba ombula 5 yo mtolie biloko wana. Donc so botama na vie nzamba bongisa ke ko sa par exemple 65 ans. Donc tant on liaki biloko wana balongola ki 5 ans. Tant ba pesa ki mbongo wana balongola ki 5 ans. Mais comme tu musate so goza dans le Seigneur vous avez nzambe ya restauration pe nzambe ya récupération ozoyeba ke Ezekias nzambe ye moko décider ka zo bomaye azokufa mais tango alelaki nzambe bakselaki sous 15 ans. Donc vous avez un privilège soko za mwana nzambe et ko touchaki na babiloko wana leki yango loba nzambe zongisela ngai bamvula nanga oyo basanini bayibaki ngai. Il est miséricordieux ayibi ko saki yango par ignorance mais nzambe akuzongisela bambula nayo. Et c'est comme ça que na kende ko umela na kati ya biloko wana jusqu'à ce que sango ayeko ebisanga que non ye asolola kana Lucifer amona ka Lucifer. Abina solola na Lucifer na mona Lucifer abeti ba masolo ndenge a eveni na ba bilime belé asolola na ba sirène makambo kama na kama bando ebisanga nda yeko pesanga ouverture na bana ko tanga ba livre oyo yazaki na kati ya bibliothèque na ye. Parmi les livres, on a des livres très mystiques. On a des livres très mystiques. Les grimoires, c'est des livres
mabe makasi parce que ezana quoi ezana ba formule ya magie ba grimoire ezebele mais on a mona qui passe en wana na mona qui grimoire de pape Honorius na mona qui grimoire ya pape Pie 21 et na mona qui grimoire ya pape Pie 10 talana yomoko grimoire eza livre eza quoi par exemple livre moko ya chimie bazola kisandenge na usa savon na ina pese exemple na chimie baola kisandenge nini oko sala savon ba kisandenge nini oko sala par exemple dentifrice ndenge nini oko sala nini cirage ya chaussure ata ba produit na biso ba produit kama na kama ba produit nyoso wana ezana ba formule chimique sikoyo grimoire eza livre ya ba formule magique occulte donc otangi bakomeli oposa eloko boy il faut sala boy boy pour dominer mutu il faut sala boy pour boma mutu il faut sala boy bazola kisana kati ya ba grimoire mais pasi nanganga na lobaka bandeko nanga ba catholique bokatanga linga kabino te bwanza neti ngana yina bino omona na sala neti kasaka propagande pona ko panze église na bino te ba livre na zolo ba wana kota na internet beta grimoire omona ba komba ba grimoire de bimawana okomona grimoire de pape Honorius c'est pape hein mokonzi ya basango nyonso o balobi kaza représentant à l'église catholique romaine na monde entier mais azosala livre la grimoire atiangwa en disposition ya bato pour basala ka magie siko tomi tuna aza musali ya nzambe to aza musali ya nani ngai ya bato te yo oza mutu oza na mayele olimbola yo moko et puis papa ngo côté pape Pie 21 pape Pie 10 ozomona so basango basa ba livre belé eza ba livre okol Albert le Petit Albert le Grand wana peza ba monsieur l'abbé pe ozomona eza na abbé Gilio asala pe ba livre belé ya makambo ba prière mystique na yebi moko ya ba livre ba catholique ba utiliser ka mingi ya abbé Gilio o balinga kokota na mwa ba mysticisme hein le prière merveilleuse de l'abbé Gilio ozomona par exemple biloko na zolo bana na inventa ngote banyama na ya bato soki na lingi na beti prière magique mato efungami na bande oyoka parce que origine ya ba langue nyonso o moni yelelo eza a partir en nzambe tango atiaki confusion na tour de Babel mais en réalité tango nzambe akelaki mokili tozaki koloba biso nyonso munoko moko monde entier ezaki na langue moko mais tango bande koloba kete tosala babimi na kati ya vision ya nzambe babike tozosala sikoyo nani mboka na biso place tozovanda awa totonga ndako moko mulai neti ba gratte ciel tovanda kaka topanzana te toza esika moko or na vision ya nzambe alobaki bokende mokili mobimba botondisa mokili ntango bango babi tovanda esika moko to babimi na kati ya vision ya nzambe nzambe abi mpo sikoyo bapanzana lokola bazoba munoko moko il faut na tia confusion baloba minoko siko bayokana te nde bapanzana mutu na mutu akende direction tala origine epai minoko eya onga muyaka onga mumbala onga muyanzi onga muteke onga muluba onga ndeko na ngai minoko edivise biso te batribu wana nyonso wana edivise biso te parce que souci na ngutu ya nzambe tango tiaki minoko wana ezali mpo bato bakabwana me bakende tondisa mokili mais sa nzambe ezali mpo bato bakabwa bakende tondisa mokili lelo deja mokili se etonda deja na bato na 5 continent nyonso mais toyebaka ke biso nyonso touta na monoko moko toza bana tata moko mama moko tolingana tozala bomoko nde tokosala bolamu mais so tolingani te onga naza nanga muyaka onga naza boye onga naza muswahili onga naza mukongo kimukongo eza na eloko moko te kimuluba mpe eza na eloko moko te kibomwana nzambe nde eza eloko amen voilà nalingaki seulement nalakisa oke ntango natangi l'art de parler bazo explique makambo nde nazoba boye na kati ya l'art de parler nde nayebaki minoko nyonso nde nakotanga balivre naye komona mokanda avec Lucifer c'est là ke nakutanaki na Lucifer ntango nakutani na Lucifer nde naye kozwa connexion ya 4 mondes invisibles yo mpe okomi ntina niveau ya kokutana na Lucifer nakutanaki na ye nazosala briefing donc nakutani na Lucifer sango nde abengelinga Lucifer parce que azali na livre moko babengaka avec Lucifer livre wana bazobake okobenga Lucifer bokosolola na ye et nga nayebisaki sango ke na ondima makambo okasi nga na molibisa et c'est comme ça que ye mo sango abengelinga nakutani na Lucifer
Nde nazwi connexion, il y a 4 mondes. Premier ciel, deuxième ciel, séjour des morts, et puis Nassé Amaï. Donc, dès que deuxième monde, deuxième monde. Comment on deuxième monde? Si vous avez au deuxième monde dans les Arabes, vous voyez bien. Mais dans la dimension astrale, tu peux dans la dimension où il y a l'esprit Azali, tu as 7 ciels. Ils ont des occupants qui sont des esprits. Mais il y a des gens qui sont dans les Nzambe, Lola, ils ont Nzambe, mais Lola, ils ont Nzambe, ils ont Wapi. Point d'interrogation. Point d'interrogation. Il y a un premier ciel, ils ont des démons. Dans le deuxième ciel, ils ont des démons. Les anges de Chi, hein? Ils ont des dimensions. Premier ciel, deuxième ciel. Dans le troisième ciel, c'est le paradis. Quatrième ciel, c'est les démons. Cinquième ciel, c'est les démons. Sixième ciel, ils ont dit, il y a des anges, des archanges, des chérubins, des séraphins. Et puis, septième ciel, ils ont trône Nzambe Yemoko. Donc, c'est comme ça que répartition est dit. Ce que tu as dans Nzambe dans le septième ciel. Mais pour prier à Moutou Mata, et de toucher trône Nzambe, il faut aller au premier ciel, deuxième ciel, troisième ciel, quatrième, cinquième, sixième, septième. C'est pourquoi nous avons une hiérarchie. Prière pour accéder. Et c'est comme ça qu'on dit, Paul Azoba, nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les esprits méchants dans le lieu céleste. Paul Azoba bon. Et les chrétiens parfois comprennent la raté. Et en plus, aux hommes de Daniel, je vais expliquer. Daniel a côté prière à Zosambel. Zambatindi ange naye akita a repéré ses réponses. Mais tant on comme dans 5e ciel, 4e ciel coûte. Prince de l'air à Kangi, bon, parce qu'il y a un 4e ciel. À Kangi, à Bioko le Kawate. Imaginez-vous, ange Nzambe, Gabriel, messager de Dieu, Azokita va bloquer les démons. Parce que Yozo Ebisanga que les démons sont faibles. Des mois à faiblesse, des mois à Makasi. Sauf que Mouto y a l'équipe na Makasi et ça Seigneur Jésus-Christ. Parce que même là-bas, ange peut bakota na katembe peut babundaka. Mais il y a un ange puissant au bango babanga parce que ça guerrier et ça Michael l'archange. Mais le reste des anges n'y sont pas. Babundaka. Ako kanga epe ako tchena kasho. Akangie a tchena kasho. Et il faut Michael intervenir à Bimisaï. Mais oui. Zamba continue par exemple l'archange Barachiel a repéré sa bénédiction en bon. Tant que Yazo qui t'a bobakangi. Il y a un moment où il y a prière, n'a pas été na trop. Ozo sambe. Solution zoya te basi ba bloquer qui était carco. Ata ba ange gardien na biso. Toza na ba ange gardien. Pour témoigner. On c'est la grimoire. On a ça ba munangai. C'est que la grimoire n'est pas comme Vandi. Grimoire, il y en a beaucoup. Il y a même des grimoires indiens, Ezali. Des grimoires hindous, Ezali. Mais grimoire, on a awa. Il peut s'en kanda, sango. Nous avons tout sango pambate. Chef spirituel, il y a religion, il y a un monde entier. Pape Honorius. Pape. Et pas aux Awana, dans ces ambassades, pour bébé, tu combien de grimoire na Yohan? Pape Honorius. Pape Pi 21. Pape Pi 10. Pape ou dans autant à combo. Bien, vous êtes déjà en enfer. Parce que vous savez que Satan n'a pas de ce que vous avez dit. Est-ce que tu as confiance dans Bino Pape? Ou bien tu as confiance? Babi, ce qui est abomination et continue à lier saint. Que celui qui lit les Écritures fasse attention. Oh, vous avez Saint-Père. Pape, Saint-Père. Mais à ça, les grimoires, il y a que ça, la pratique magique, il y a que Bomabatu. Il y a que dans le grimoire, il y a tout. Parce que tant qu'on monnaie déjà lieu saint, est comme déjà pollué. Quand vous verrez l'abomination s'atteindre dans le lieu saint, que celui qui lise fasse attention. C'est une Bible de lobby. Et ça dit verset biblique. Ce que lieu saint nabino, Rome wana.
Lieu saint na bino basilique Saint-Pierre et pas botia papa pinyo soin. N'est pas grimoire magique ezobimela. Parce que yebisanga topesa bino confiance. Bien topesa bino confiance. Topesa bango confiance ndeni place baby déjà. Na chité wana yo mto landi ngai soki nzamba ko sunga biso apesi biso makasi abateli biso. La prochaine émission toko continuer kotalisa bino sikoyo en détail. O ezaki résumé. Résumé de résumé de résumé. Et toko en détail. En tout cas, na pesi bino mbote na komona Yesu. Yebaka ke mokili epesa mutu bolamu te. Bolamu ezaki pa nkolo Yesu Christ. Mais mokili so kangami na yango Bible obi n'aime pas le monde ni les choses de ce monde. Mais kangama na Yesu, Yesu ndako peso bomoi apeso kimia pesengo. Zambalo la pambola bino. Merci beaucoup très chers internautes et bino moko landi makambo oyo e utobima na munoko ya musali ya Nzambe. Papa Elvis tozalaki na ye na plateau na biso ya Congo London TV. Je pense que bolandi témoignage donc la minute où tozala na introduction à lancer na nous vraiment introduction pour que bino nda menasima to kota ce qu'on a profondeur ya yango na kopesa na grand frère nanga on a lingaka mingi HKD. Papa héritier na pesio merci na pesio bambote na pesi mama Myriam mbote na pesi pe mwana na biso ya liboso Eriam mbote bisika bozali Nzambe apambola bino bolanda kaka chaîne na biso Congo London TV bobo sanate ko s'abonner ko partager ko aimer ko tika pe ba commentaire pour que et pesa biso souci ya ko continuer à partir ya ba constat oyo boko landa na émission na biso. Je pense que pona lelo bien ngai Nikolo Ekoya